Na matanga kuluna bayolela ye na bato ya malonga. Jamais ba machette fait. Machette ebaka babwaka na bibembe. Angélika efa nga nayebaki non, fin de compte akoswana ebima, parce que Angélika azali motu ya rando ya YouTube, mama Masiera. Na kati ya live na ngaka, so otalaki yango, oyoka nabaki topona bacassette na biso, tolala na mokili obalela biso na bacassette wana. Seke tozolela Angélika na casquette na ye. Merci. Biki nga bafingaki, basundolanga na mwana ngai. Biki nga bafingaki no tata mwana ngai yebani, bafingaka bamakambo boye, nga babomelanga makambo ebele na vindo mona nga. Nga akoma mpe lelo ntina mo ya lelo naaka na ki na baniveau mosusu nga nakomelaki ya avant nabota mwana. Naza mpinaki naoza motu moko naokende naoya nakenda na ya mais baloba bamama boekimisa bayinanga mpe bakomelanga méfiant. To baka babomela yo libala. Te, libala te, libala kaka, libala kaka te. Bato baolongola bango na majabu, babomeli bango mabala te, bamabala eza me tolakisa bato. Okomoboya no baproblème. Toboyi baproblème et puis toboyi to bato balobake baminene à travers biso te. So oza monene, osamaka na bato ya minene et puis oyebana kwa monene, parce que biso naki mokie na biso, soi-disant togarde naki mokie wana, tosamaka mokie mokie. Osala makambo na kimuki, bato ya makambo ya minene. Bato ya minene bakeba makambo minene lokola bango baka bato ya minene, donc c'est un peu ça. Did somebody say that Majabu Gospel is coming to the United States? Yes, Majabu Gospel is coming to America. Pour la toute première fois, Majabu Gospel aux États-Unis d'Amérique. On the 16th of January, it is happening in Portland, Maine. An amazing, life-changing and epic concert. Et le 23 janvier 2022, bien sûr, à Dallas, Texas. Je peux m'imaginer combien la gloire de Dieu sera présente. For 2022 is gonna be glorious. The whole Majabu Gospel team will be there. And we cannot wait to share this moment with you. Retenez ça très bien. Le 16 janvier 2022, nous sommes à Portland, Maine. Et le 23 janvier 2022, à Dallas, Texas. Invite a friend, save these two dates, 'cause you don't want to miss it. And I hope to see you there. Soyez bénis. Messi, joueur libre. Donc, c'est que la comité, signé contrat na ngai. Mais pour vous, mon bien, botala yango kaka na chaîne moko, Saratola TV. Vous abonnez, bokomona ngai contrat na ngai, naza kosigne na Barça. Ngai moko 10 ya équipe. Naza longola bino Suisse ya Messi. Baya nyonso tu ya Barcelone ya monde entier. Oyo balingaka femme no misobi na monde entier. Tous abonnés na Saratola TV. Bunde bomona contrat na ngai. Messi akende. Bonjour, bonsoir, ça dépend heure bokotala biso na Saratola TV. J'espère bolingaka émission Vérité Vérité. Yango yo ebandi bokoto bokoto, bolayike déjà vidéo, bo partager, botiaka déjà ba commentaire, esalaka vraiment kitoko. Émission Vérité Vérité ya mokolo mwa lelo eyambeli bino bongo mwana mwasi moko ya bien, alobaka très kitoko. Tozela zela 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 ye, lelo toza na ye na plateau na biso. Na émission ya lelo azali surprise mpona bino. Na atanga nkombo te, bokoyeba ye kaka. Tokobeta lisolo par rapport ya matanga ya Angelica, madame oyo atikaki biso depuis mokolo ya jeudi, depuis 21h, mais ti lelo. Tokolelaka toujours Angelica là. Je dis mes condoléances na famille mobimba ya presse, bandeko tout ya média en ligne, ba mes condoléances pe na famille biologique ya madame Angelica. Voilà, lisolo tokobeta na Magali Kongolo yango wana, tokodévelopper mpe na analyse na biso, tokotanga mwa babiloko mwa ebele. Vraiment ekozala vraiment kitoko. J'espère bozwi déjà kombo, bozwi déjà kombo. Merci na ingénieur Axe wazali bongo derrière la caméra. Merci na Bonde Livre Bonseki. Merci na maître VK Diebo, esprit libre, ototombe, avocat de Barbas, moto alobaka na nga pole soki problème eye na kolata toge. Merci na yo. Merci na mama Sylvie Bayana, motema ya papa Guy Bayana, le conservateur de la sape italien. Merci na bino nyonso bandeko bozolanda émission oyo Vérité Vérité. Voilà, Montréal, soki oza même moral na ngai, oza même langage na ngai, fungolanga déjà plateau, bandeko badécouvrir mutu oyo nalobaki azali spécial lelo, Magali Kongolo. Bonjour. Bon, bonjour Paulin. Bonjour. Bonjour na ba abonné nyonso ya Sarato ya télévision. Bonjour na bato to oyo mpe baa baabonné te. Mingimingi tosabonaka, tosabonaka, ezalaka bien. Tolike mpe topartage, ezalaka mpe mwa bien. Epesaka mpe mwa goût. Nyonso mwa mpifo et puis ezalaka mwa g. Donc comprenez qu'on est ici. Donc ça, baquestion ya yo, réponse yanga, tosala yango kaka. Voilà, Magali Kongolo, très belle. Merci beaucoup. Ah, naka belle, eh? Oyebaka te. Bato ezanga naka kitoko te. Oyo etala akasali te ezo. Bien habillé, bien habillé. Merci Paula. Magali Kongolo, oyebi ke ozwi biso temps. Te, nazwi bino temps te. Eza kaka ke moi toya bamare, to bamare ya bapetit, to na baresponsabilité na bapale. Donc avo bima, faut bongisa mwana, avo bima, faut s'assurer kalie, avo bima. Donc makambo ebele ebele ebele. Donc ti ezwaka nga temps, sala maquillage, benda suki nde nabendi boye. Donc je te jure que ça me prend du temps comme pas possible. Bah, sinon merci quand même pour l'invitation. Obanda koinvite nga kala na mpona Paul. Pardon, pardon, pardon. Même que je me suis fait violence, je dis nakoya émission ya Paul coûte que coûte. Voilà, merci Magali Kongolo. J'espère ezali mbala liboso toyamba yo na plateau oyo. Obanda koya mwa biso mbala liboso esengaka mwa parcours. J'espère bato bayebi Magali Kongolo boye boye, chroniqueuse, alobaka déjà bien. Toyeba Magali Kongolo, sala kombo Magali Kongolo, oya média ndenge nini? Bon, média na ya yango, na yango mwa kala. Nayaka média, c'était une copine à moi que je salue, tout le monde en a sauté, elle est mariée maintenant aussi. Aza ba engagement, ba biloko na ye ebele ebele, toa tonte Stéphanie Mwika. C'était en 2000, je pense en 2010. Navandaka boye, nazosisanga classe ya Magali. Ah, il faut ndosala baémission lokola ozalaka na besoin sa journée, parce que je cherchais na travailler na Baraka Télévision à l'époque. Maintenant, à Baraka Télévision, ezalaki moins compliqué, il y avait beaucoup de choses là-bas. Je salue Gaëtan Vandal, notre chef ya kala wana. Maintenant ce que omona, olingo oya, mais baopesa accès te. Elle, elle travaillait déjà là-bas. Est-ce que Magali te na masanga moko ne dole champagne naka na poto ye, il faut ondo travailler chez ye. Ngabiani émission internet, ngabi ah, émission ba YouTube na oboya. Ah, eza ba internet wana, est-ce que te Magali, vitesse ekende internet, il faut kende internet. Et c'est là qu'elle m'a présenté Dolé Champagne, napesi mbote. J'ai commencé à travailler. Après, pas Dolé, nayotika zongisu Baraka, nasali moi deux trois émissions à Baraka, j'ai quitté Baraka et puis voilà, ti lelo mpe nakota. Wana na Baraka ozosala émission nini? Te, nandosala baémission, bareportage, hein. Ah, ok. En fait, parce que moi, ata si mpe nazongelaki internet, quand je suis revenu, nayokende Congo Mikili. Ya nayoke Congo Mikili, nando alinga mingi baémission, bareportage. Nga cope ndenge ezalaki mpena sur terrain, nga alinga sur terrain. Yo olingaka terrain ke bureau. Nando alinga mpena nakiti sur terrain, naso bamicro baladeur, machin, tout ça. Donc basera baémission bagege, on a fait des émissions sur Congo Mikili et pas, mais c'est Yves Kabemba, je salue kolo bangeke superstar ya mwana naka ta yebanaka te, toyokaka Yves azoka bapage la mama. Donc c'est un peu ça. Après voilà, ainsi de suite, jusque là on est là, totravaille kaka na internet yango nde Nzambe alinga. Voilà, merci, merci Magali Kongolo. Wana ezalaki bongo parcours ya Magali Kongolo, parce que ebele lelo bamonaka bato na YouTube, oh non, est ce que atravailla wapi? Mais Magali Kongolo wana parcours ya bien, atravailla bien na TV locale oyo bato ya TV locale mpo bazwaka biso ndire. Bazwa biso ndire elo mo te, parce que bango mpe baza wati. Bakomi. Pour dire que no, biso tonde koenvie bango mabude mama, toyebi te, tosala no cope na biso, eloko na biso, parce que bango bakoma orejoindre biso, parce que ti balingaka wana, balingaka mpe te kaka parce que moi deya na niveau ya koplace babar. On dirait biso deja na YouTube toplaça bar likolo makasi. Ok, voilà. Magali Kongolo, mes condoléances. Merci, merci. Condoléances na famille Angelica, condoléances na monde ya presse en ligne nyonso tout. Donc bacondoléance na moto nyonso tout, voilà. Voilà, Magali Kongolo, touti kobungisa moko ya bapanzi sango ya monene na kati ya média en ligne. Nayebi te, sango ya liwa ya Angelica ekutaki yo wapi? Bon, sango ya liwa Angelica ezali kaka na ntongo. Nalalaki, nalamuki na ngaka nde ezalaka, tozwaka biso eloko biso tosemba internet avo brosser, avo lia, tout ça. Otala nano actualité. Voilà, tosimbaka internet. Nazoka telefone, natalaka actualité, nalandela nini eleka, tout ça. Oh, omonaka boye, oh, namoni fille moko boye atie photo, oh, madame Angelica boye. Mpo na nini? Bon, je me suis dit, nga bia lokola ye mpe na Angelica bakambo bakoswanaswana, peut-être Angelica abimisi mwa matière nde ezalaka kaka, peut-être abwaki eloko moko boye wana esali ye déjà. Yango oyeba mwa matière. Esali ye bien te, peut-être baswani. Nakende na page Angelica, natala le temps naolinga nabima kabo onamoso, Angelica osali mpasi. Nga bitia. Osali mpasi. Angelica osali mpasi, na comprendre sens te. Angelica asali mpasi, azali mpasi na ndenge natiki, nabimi, nakoti na YouTube, natabo me ba aza na eloko ya sika tie te. Nabimi, nazongi lisusu. Na bapage Facebook. Namona sikoyo na bapage ebandi osopa avec grand tristesse. Tomona ye bala mama bale news de star, ye bandi kobengabenga bamaster mosunga bi te, peut-être eza yango kaka mwa buzz, tout ça nde ezalaka. Et là j'ai compris que non, oui, c'est pour de vrai, Angélika akufi. Nandi bobenga bamaster mosusu ka nde ezalaka, oh, Angélika akufi, akufi. Donc voilà, ça m'a fait, j'ai dévasté, ça m'a fait très mal. Donc naokanga mpasi bongo te. Salenga mama na mpasi. À chaque fois on perd quelqu'un de spécial quand même, faut le dire, esalaka biso mpasi. C'est ça. Na yo raisonner lisusu ndenge Angélika auta kokotelanga baproblème ezwa nga ya bakanga nga. Elle était la seule, je peux dire, oyo akotelaki nga à 100, c'est-à-dire qu'elle était là te Magali akoteli nga, akoteli nga, akoteli nga, akoteli nga. Et puis je me suis dit non. La vie yo makambo ya grâce. Voilà. Elle a dit, puis je me suis dit, la vie ne vaut rien, la vie ne vaut rien, ça sert à rien mamu nyonso tosala. Puis voilà. Ok, merci. Ezosala mpasi kobungisa moto oyo bozalaka zalaka na ye. Magali, nayebi te témoignage nini okozala nango ya madame Angelica? Bon, témoignage na ngai eza positif et peu négatif, parce que Angelica aza babien na ebele, ayaki mpena babien ebele. Elle m'a beaucoup aidé aussi sur le plan financier aussi, moral, c'est-à-dire moni moral nyonso eza ya kokweya polin, ata na bandeni, ata bapesi yo finance, so moral eza ya kokweya, okoki kose suicider. Tomona bamilliardaire base suicider maa na l'art. Pour dire que non, trouver solution. Voilà, mais pour dire que moral eleki nyonso tout. So oza moral no eza bien, oyebaka eleki nyonso tout. Comprendre kozo oza na larme, obeli estomac oyo, okufi, ok, po moral ya bien te. Parce que moralement, elle m'a beaucoup soutenu, elle m'a vraiment beaucoup soutenu. Donc elle était là, Magali petit na ngai, mamwana elalisi esprit te, wa guerrière petit, oui, ça fait mal, mais wa guerrière, ese eloko te eleka. Donc elle m'a soutenu à un point que bolamu na ye ere moko boye eleki ebele epa na nga, peut-être eleki ebele. Maintenant soki toza mpe baplan négatif, bama baproblème na ye na sœur moko bazwaki badivorce, basœur mosusu eleka eleka elekaki. Sœur yango nani? Émission eza vérité. Tositaka sikoyo, omoi sikoyo omoni koma nini, bato bakoma okanisa ke soki otangi nkombo na ye te, bango bazozo otanga nkombo mpo efula ye, tout ça. Po tolakisa bato. Okomoboya no baproblème. Toboyi baproblème et puis toboyi to bato balobake baminene à travers biso te. So oza monene, osamaka na bato ya minene et puis oyebana koya monene. Parce que biso naki mokie na biso, soi-disant togarde noki mokie wana, tosamaka kimukie. Osala makambo na kimukie, bato ya makambo ya minene. Bato ya minene bakeba makambo ya minene lokola bango baka bato ya minene. Donc c'est un peu ça. Donc je disais, nabengaki nga bi, ah mère, madame, yo mwa teke likambo okangami nango mingi, bato to baolobela yango su te, yo olobe te na nga bi te, tosaka lokola débat te, bakanga yango apekisa nga bi te, mais bakangama mpe na motu boye te, komi sonzo mabe mo te, yango ezosopa, esopanga na nini, ezala débat, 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 débat ti namona heure mwa asala kwa dose ayokomelanga message moko boye dernièrement, akomelanga message, natiki osepeli, nasepeli makasi. Wana atikaki nini na makambo nini? Te, makambo ya sere wana, badivorce te, nde akomi kobeta yango anytime, matin, midi, soir, abetaka yango. Siko heure nalobi lobi na ye. J'espère que bandeko na commentaire bo comprendre déjà. Donc bozo comprendre, bo tiela biso kaka ya ba comprendre. Voilà. Donc après, on est passé à autre chose. Donc voilà. Donc c'était quelqu'un de bien et de mal aussi. To bateka azalaki sainte. Po bato ebele bayaka so moto akufi, okoma obimise mwa malamu te. Mosala mabe na ye. Parce que soki tokie mpenza na mabe na ye, to bana négatif na ye eza te. Te, napesi oyo banégatif na ye te. E namonaka tingami na likambo babo otika ngo abi te. Ah, madame apaka wana. Olekisi. Te, kasi te, ye azali so azwi likambo ya moto aotika te. Yo nde pene faut tape tapi boye, uso tobenge te, tika kombo na ngai, comprendre? Donc c'est un peu ça. À part bamabene mpe mosusu ezali oyo nga nayebi te, mpo nga na madame ezali te toyeba bami tozala heure nyonso, tovanda, tomelaka, nayebaka keno te akosi azali na zemi si abosi biso, toyebi ya na biso te. Oh, ti Ti azali na azali boye, zemi. Oyebi te azali na nayebi te zemi. Nayebi même pas kazali na zemi. Donc je savais même pas kazalaki na zemi. Donc pour dire que non, tozali mpe bato toki na baaffinité makasi te, mais quand ça y est qu'il s'agit d'un problème, anda obenga. Donc c'est un peu ça. Donc aza mabe na ye, bamabe mosusu etikali tozi ya bato ya bangola, ya babrésil, ya banani mpe babenga, bayebisa so bamabe ne. Mais oyo nga nayebi ezaka wana. Ok, merci. Wana ezali bongo bavie ya nani, ya Magali Kongolo. Merci na base ya babi, babase na nga nyonso wana nazomona bongo union sacrée na biso, ya biso moko. Là je vois Elvis Sugar Maboko Bank Bwana Ndeke. Merci na Wata, merci na Diogo Manassé, merci na Doukouré ya Badoukouré, merci. Babiso topesa mpe mbote na Dia Merci Mbokani, le capitaine de l'équipe. Babi tokolonga kaka. Tokolonga kaka. Ba bonne chance na Léopard na biso. Le bonne chance na nos Léopards. Je vous aime énormément. Mon Diogo Dia Merci Mbokani, je t'aime énormément. Cédric Bakambu, Meshak Elia, baze boza ebele. Mais Meshak, totela yo lisu, kosala vati te Meshak. Likolo ekata na mebi ekota. Dieu Merci Mbokani, notre capitaine. Vraiment merci. Magali Kongolo, na morgue, place bayakendaki kozwa nzoto ya Angelica, nayebi ki ozalaki kotala balive. J'espère omonaki oyo ezalaki kolobama wana. Moto déjà sa kufi, mais toye matanga, me toye kotyola. Azolongwama campagne, azoya kobota awa mpona koinvite kotanga bakombo, mais j'espère ozolanda, oyebi. Nzambe na ngai, yango nayesaka bato na internet. Y a une chose, ebi adage oloba: l'assassin revient toujours au lieu du crime. Omona bato batondi, assassin aza wana, eteke bato tu baza na baoyoka mawa, eza bato mosusu baza na baosepela, baobeta maboko. Oyo mpe ali azaka na katikati. Nayebi te so bokoma. Tozokoma, nga nazokoma. Bandeko, j'espère bino mpe bokoma, tokomaka elongo mpo tozala même moral. Tokende sikoyo na internet. Chacun de nous alingaka sa marque na ye, c'est-à-dire soki akomi place, alingaka poser marque nde na bilobela to na eloko moko mpo batya ye kaka, alors que tobosanaka ke toyada bato batalaka biso. On n'a même pas besoin de parler mpo moto ayebake Magali Kongolo était présente. Nga jour bakenda te ebemba Angelica na morgue ya Cinquantenaire, moi Magali, j'étais venue peut-être la dernière, mais loba mike na Magali. Donc heure nakomaka na bavideo, bato mosusu Magali Kongolo azalaki, mais j'étais devenue la dernière, j'étais la dernière personne oyo ayaka. Nakuta bato baokende, nga nakomi, totemi na bato mosusu, tobimi nzela moko, pour dire que non, on n'a pas présence. Voilà, on n'a pas besoin de raconter des bêtises ou de dire n'importe quoi po toyebisa bato que non, on était venu, non, tozalaki wana présente te. Liwo eza eloko moko boye Nzambe oyebi Job, hein? Avant Ah, tokoti Bible, hein? Avant ça, oui, nga mpe nakenda bongo, nayekisa bato ke non, mosala oyo tolekeli yango na banc de l'école, tokendeli yango C'est même ça. université, tosalisa yango baaventure te, toyeba yango, toya baamateur te. Voilà, Job, avant Satan aya komeka ye, alonga, parce que aganyaka ye mpenza, alongaka ye. Et puis avant Satan alonga ye wana, oyebi ke Nzambe moto apesa permission. Le diable a demandé la permission à Dieu. Ameka, atunaki Nzambe soki oloba. Ayebisi Nzambe, alobi: "Tikanga na touche ye." Ok, Nzambe mpe apesi ye. Apesi ye permission, abi: "Va, simba ye, mais kosimbaka âme na ye te." Liwa ya mutu, c'est Dieu qui le permet. Le malheur qui nous arrive, ata ennemi na yo, nga na oyebi so na miso nga babwakelanga malade, moto ayebi yango te, na yo piola pe. Mais yo moko na Nzambe na yo. Nzambe apermet ntango ayebaki ke babwakela Magali malade, mais ayebi ke Magali obika. Nzambe akopermettre nzoto Angelica ekufa, mais molimo na ebika. Je sais pas si on se comprend. Nazo comprendre bien. Bandeko, bolanda biso na Je sais bacommentaire. pas si on se comprend. Bokomelaka biso. Dieu peut permettre que le corps d'Angelica meure. Et puis que tovandi boye, polaire babakeno mutu kingani abomi mutu. Moi, je trouve ça bête, idiot. Tala, Nzambe ayebi mutu akokufa te soki Nzambe atiango na baplan na ye. Si réellement il est le tout puissant comme on le dit, pourquoi sous-estimer la puissance de Dieu pour des choses qui n'ont même pas de sens? Vraiment. Pourquoi mettre la mort de quelqu'un dans de banalités, genre, oh non, batiaki bacoton na zolo, yango akufi? Qu'est-ce que ça a à voir? Likambo na coton. Qu'est-ce que ça a à voir? Dieu permet, Nzambe apermetaka. Soki eza na moto abomaki Angélika, yebeke Nzambe apermetaki. Mais soki Angélika ava kufa, aconfessaki de ses péchés na mabe na ye, tala, Nzambe apermettre bazwa âme na ye te. Toluka nde kutu na miti oyo tolela olie, tobaka motu abomi ye, tosenga Nzambe. Bato wana tu bazoloba, demander à Dieu que Nzambe, âme Angélika ezala sauvé na jour oyo kozonga. Nzambe, âme Angélika ekota paradis et vivre royauté ya Nzambe, c'est tout ce qui compte. Merci, ozoloba vraiment très kitoko. Nameka kaka kobakisa mwa munga kaka mokie, Magali Kongolo. Pour l'instant nanga mpasi. Tisiko tokeka na bafutilité, ça me fait mal, mais après, voilà. Na mort, avant kutu morgue, place ma Angélika akufelaki, ndeko na biso ya mobali na nkombo ya Leketu abandaki, alobaki eloko moko oyo eboti problème na réseaux sociaux, oyo bato bakomi kokanga Sara Tola ndoki. Alobaki que Angélika akufi, Sara totika makambo oyo. Tala kuna Fifeti, babeti ye mbaso. Balobaka ezali. Totika mbala moko. Ndeko na biso ya mwasi Carmel oyo azwi moto abomi Angélika eza Sara, d'après yo? Ce sont des propos très blessantes. Déjà, moi, j'ai compris Sarah Tola parce qu'elle a sili qui a passé. J'ai compris là où elle était. Ata yo pe. Ata ye pe le kechu, so balobi loka bon. Bon, le kechu, moi, je sais pas. Mais moi, je donne mon point de vue. Le kechu, je pense pas que alobaki accusaki Sarah. Le kechu a dit, atanga pe na live jour Angelica akufaki, et na sango, j'ai fait un live na lobby. Ngai na confirmaki liwa ya Angélika na live na yo. Voilà. Je fais un live jeudi. J'appelais même Sarah toyoka nga. Nga bi Sarah tokende na makambo otiwa barando. Nabenge presque tout le monde. Nabenge bato tout ya rando. Tozokende nango oti wapi. Par là, je dirais que le Kechu ameka koloba ngo na sens que Sarah, Angelica akufi. Peut-être totya na se. Mais la personne qui a pris ça, la deuxième personne que tu as citée, c'est elle qui a créé tout ça. Comment est-ce que bino bolingaka soki okomi place, il faut kende kaka présence na yo mpo bandimaka okomaki, il faut kende oloba eloko moko boye ya mabe, créer baproblème? Qui ne sait pas que moto fi wana otangi wana, qui ne sait pas que sœur wana oyo otangi wana ayebani na internet? Qui ne le sait pas que c'est quelqu'un de connu? So akomi place, babaki ye ayaki. Combien de personnes bayaki wana, baloba mpe eloo te, bazali na baproblème ya makasi na Angélika, baza mpe barancunière ya mabe que non, nde aye wana matango ayaka mpo bato bamona, mais peut-être na motema alingi Angélika te. Mais pourquoi yo olingi omema nkolo na likambo boyebi motu na makolo te? Peut-être alobaki yango na sentiment ya miso ya bato, mais elle n'a pas pesé quoi, babengango nini, poids ya bamaloba na ye. Baargument na ye. Poids ya maloba na ye créé nini? Bavoice ebimaki, oyoka ndenge na otomboka. Les gens disent que Magali akotela Sara Tola, mais je dis, Nzambe moto apermettaki liwa. Angélika aza sainte te, Angélika aza sainte te. Arrêtons un peu, totika kosala ata makambo mosusu ezanga ntina. Okoyebaka babi Sara Tola moto abomaki. Maintenant, soki baporte yo plainte, on a juste besoin de preuves qui prouvent que Sara Tola abomaki. Tu en auras pas. Déjà batélévision tobake non, biso bamama, biso bato toza baorpheline de père et de mère, tolelaka deja bapasi na biso, bapauvre fille. Parce que yo pauvre fille, tu peux pas te retenir. Wana pauvre fille ya nani? Kasi biso bato tobake toza baorpheline. Te. La fille que tu as, bandeko na ndeko mwasi oyo cité wana, aloba déjà bainternet, biso tout nga na orpheline de père, papa na nga akufa, nanga na mama na ngai, nga mo nazwa bacharge ya mwana nga na motu na ngai. Ye alobaka ke papa na mama bakufa, aza orpheline. Mais une orpheline ekopese bamaloba na yo te. Sans sérieux. Olie tolela Angélika, ça fait mal perdre motu bongo atiki bana 7. Paulin, nayebi te, hein. Est ce que façon so to raisonner. Vraiment, est ce que façon tozolela Angélika oyo eza façon toko tozohonore ye? Te. Na oyoka nayebisa yo, na kati ya live na ngaka so otalaki yango, oyoka nabaki topona bacasquette na biso tolata na mokili mpo balela biso na bacasquette wana te. C'est que tozolela Angélika na casquette na ye. Merci beaucoup. Angélika azali moto ya matière te. Angélika nakotika te. Oh, yokanisi yo mwa na matanga kuluna bayolela ye na bato ya malonga. Jamais, bamachete fe. Machete ebimaka, babwaka na bibembe. Angélika efa ngai nayebaki non, fin de compte bakoswana ebima, parce que Angélika azali mutu ya rando, mutu ya YouTube, mama matière. Mais mama matière, matière ekobima na nkombo ya motu te, parce que déjà kolatisa motu ekulusu ke liwa oyo. Moi je yango na ota oloba, eyebana eke non, soki matière ezalaki, c'est que tokoswana. Et puis ato bacréaki groupe, nga kuna kanisa na groupe wana tocréaki ezali groupe mwa boye, tokoatténue bamakambo mosusu, c'est-à-dire tobomba bamoto, toluka mwa bakimia moko boye, po ti Sara akotaki groupe, baennemi na ye bakotaki groupe. So tozalaki bato mwa boye, tozali mpe bato mwa boye, toza consciencieux, tongo tocréer ata bapolémique ezanga ntina te. Mais on dirait lokwa YouTube eliaka na mafinga, bacontinue ka. Mais biso baoyo nabai nga Magali na olia so na mafinga ya YouTube te. So na bando otala ma deux vues, na otala ma deux vues, ça importe. Non, eza pasi. Moto moko afungolaka caméra, abandika Magali boye, Magali. Yoyebi déjà que no jour na kati ya groupe wana bafinga nga déjà. Tikala nasilisa. Moto moko afungolika caméra, Magali boye, Magali boye, Magali boye, yo ovanda kimia. Ovanda kimia. Magali. So oza na tembe, totala. Toyebani te, toza na réseaux sociaux. Te, yango naoloba ti oh, tala réseaux sociaux. Oh, eza Magali Kongolo mosusu te, nayebi Magali Kongolo kaka oyo. Naoloba ti yoyebi motema. Oza moto moko te, yaya. Totuna te, nga na moto moko te. Nga na moto. Elobaki olinga nde ochange. Komoni nga moni so nga na ye, so na ye, eloba bino touche eloko moko boye wana touche te. Siko nde na boye bafinga ja mwana nga, bato wana nalimbisa bango. Bafinga mama na nga, bafinga nyonso. Siko bafinga oyo mafinga oyo ekosala nga mpasi, bafinga mobali na nga nyonso wana bafinga. Ebiki nga bafingaki basundolanga na mwana nga, ebiki nga bafingaki no tata mwana nga yebani te. Vraiment. Bafingaka bamakambo boye, nga babomelanga makambo ebele na vi ndomona nga. Nga akoma mpe lelo ntina moya lelo naaka na ki na baniveau mosusu nga nakomelaki ya avant nabota mwana nga, ezali mpena ke non, naoza motu moko naokende naoya, nakendaka nayaka. Mais baloba bamama boye ekimisa bato, bato bayinanga mpe bakomelanga méfiant. To baka babomela o libala. Te, libala te, libala kaka, libala kaka te. Bato balongola bango na majabu, babomi bango mabala te, bamabala eza, mais bataka bapesi yo suspension, yo vanda nano, on dirait so yo oza mambo ebeba. Misusu bamisu balongola majabu na makambo na bango privé. Te, yango nalobi ti topona bato mosusu bapesa bango basanction te. Et voilà, pour dire que non, bataka kaka que non, yo so oza wa tete no bando obebisa mambo, yo ozala no pembeni. Est ce que ya bamambo ekomelaka biso do ebeba mpe okoma mpe yango mpe boye, mwana mpe abeli mpe boye, ozangi mpe mbongo opesi kisi. Moto asunga aza te. Parce que oza baniveau ya baproblème. Nyonso wana bato ya YouTube. Balongwana maladi, bato ya YouTube baa mabe. Eyindia neti. Bato ya YouTube baa mabe, babomi so bamambo ebele, bafinga nyonso, me nalimbisa mpe bato nyonso tokutani topesa na mbote. Est ce que bagarde esprit etikali te? Oyebi lelo oyo tozoluka kimia ezala na YouTube, mais on dirait totikala na bahaine na mitema. Nazo soki no YouTube etikala, totika soki oza bacamarade te. Totika soki oza bacamarade. Tobanda opesana ata bambote. Topesana kaka bambote. Mais ça fait ngai soki nga na perda makambo mwa boye, Polinska, ozwa idée te, ozwa idée te. Bato ayeti bwasomo bobangisa. Ozwa idée te, perda mpena bamakambo yo motali eh. Ah bon, ah, ah bon. Oyo bandeko na ngai. Projet ya avenir mpena boyeke mpo moto mwa afingi yo makambo kutu ya lokuta. Après. Bon, eza vie, hein? Courage, eza vie, Nzambe ayebi. Soki moko akei, ayebi que non, un de perdu, 10 de retrouvé. Donc on fait confiance à Dieu, ça va aller. Merci. Elo moi esepesange mpo na yo parce que trop de baloba Nzambe baverse. Nazalaka boye, bato basololaka bayebi, basara bolingo bayebi. Sara Bolingo, Junior Diaso. Bajunior Diaso bayebi, bajanvier Wata bayebi. Janvier bayebi ke Wata. Magali soso ana ya monaka so nalobi na keneke mwana ya mona kiti moni, Bible yaka boye. Bando otalisa biso Bible. Natalisi tozokende Bible. Malembe malembe, merci. Léopard de la presse, là je vois Janvier Wata Mokonzi, Junior Diazo, Sara Bolingo, Samigra Amba, mwasi Nzambe, bandeko nyonso oyo tozalaka zalaka na bango, na Magali Kongolo mpe oyo tozali na plateau na biso. Merci beaucoup. Magali Kongolo, nalandaki Carmel kaka na morgue wana kolobaki Angélika abenga ye bacréer base ye Angélika afingi, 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 afingi ye mpe aleka arépondre ye, mais ye atikala kosala yango. Est ce que ezalaki moment ya malamu koya asali koyebisa nini? Bato? Ye asala yango te. Ye asala yango te. Bafutilité, bokomi na ba 35 ans, baage epusana na ntango ya matanga. Franchement, je dirais à ma sœur là que tu viens de citer, c'était pas le moment et c'était pas important. Je ne sais pas pourquoi tu l'as dit, mais lokola bino bolingaka bomarquer présence na bino na maloba, bamona biso. Yango wana baerreur esalama. Oyebi ke bato bayebi baozwa mabala na YouTube, mabala eke eti na suka, toyebi. Bamobali eke na su na suka te. Ekoma te. Ekoma te mpona nini? Mekana kotalisa biso. Parce que boza na bafutilité, buzoba. Biso toyeba YouTube aka, toyebi ke non, ngai naki ngai na Karine toyaka na mwa rando mo boye wana, toya baguerre d'esprit, guerre na biso ete ofingana te, tobwakana ya bajet. Toyaka so Karine asalaki émission na musicien oyo, ngai na biso tokeluka musicien wana. Bosali mpe tovai na émission. ye. Mais ce que oyo lelo, ngai nde na boye, ngai naka nini, madruma te, ngai sa makolo na ngai basalaka madruma te ngai. Mais ata mobali nini azwa na valeur pendant que bamibali yango wana kaka moko aza na yo, azwi yo na valeur te, aconsidérer yo te, azwi moto mosusu, asombeli na motuka, tie na place ya bien. Allez-y, comprendre, comprenez un peu. Awa Magali azobanda, nga motu na bandi. Te, nga bandeli oyo. Asi koseka te. Non, na bandeli oyo te, Paulin. Eloko olobi oyo nayebi yango, yango mpe elingi. Nalobaka na polémique te, je dis seulement Eh, yo ça fait mobali. mal en fait, ça fait C'est mal en juste fait. Omona que non, une sœur à toi azwaki mwa relation na ye moko boye, mais juste par rapport à badire na biso, tokanga moto ya bamibali maboki aye. bandoki, tokanga mibali bandoki, tokanga bango bamoins sérieux, bamobulu. Mais à la fin, c'est nous en fait, c'est nous qui faisons tout ça, c'est nous qui sommes mal vus. Mobali moko to alinga vana mwasi mo afingaka bato babêtise na télévision. Biso tobebisi YouTube, tokomi na baextrémité moko boye impossible. Eloba Ivete Kalombo. Na baextrémité moko impossible. Ivete Kalombo alobi, est ce que façon tozolela Angélika oyo, tomibebiseli makambo biso nyonso, moyen moto apesa biso confiance Nazoyebisa eza te. yo, moto akopesa biso confiance aza te. Ivete aza na raison. So Ivete abakanga aza na raison. Tobebisa makambo na kala. Ezalaka na YouTube, ovandi boso, osengi motu mbongo na ntongo ti tokoma 15 heures, atindi. Ya lelo bato, Mais moto ata nani koyebisa ata likambo na ye, ah! Nani akoyebi? Nde moto tosola no bo ozoenregistrer ngai Ngai te. naza na bato mosusu babenganga ngai, nayoso ngai na tombeau vivante. Ngai na bato ya poto mosusu babenganga, bayebisali na ye. Mwasi mpe nabenga, Magali tala boye, nabengi mpe mobali, epesanga numéro ya père r mo azobanga mi mare sanga kofa espesa numéro, nabengi mpe mabala mpe ezonga. Mais na ye na mobali bakoma mpe reconnaissant. Vers yo. Oh, je te dis, osakana te. Sikoyo bazwaka fille mwa YouTube lelo, bapesi Nazoyebi numéro soki mobali ya bato. Mabe oyebi ke mobali wana, soki otali fille wana, apesi numéro mobali wana, otali kingo na ye, or nde or, otali maboko ya minene, ya mike te, ya bamille te, babina or mo boye kute ba 4000, bamosusu aza ba 7000. Otali ndako nde na poto, momoni yango mabe. Donc ape na ota mpenza mwasi yango abengi yo, apesi numéro ya mobali, yo moko otali mobali, obi ah Ondima te. Oyo mpena mbongo eza. Je te dis, otali boye, obi te, ça va. Otali ndako ya mwasi wana na poto, ondimi. Mais so eza bafille mosusu, akoma obeta papa Virunga. Parce que ngai naka na baintérêt wana te. Ngai amonaka eleki nyonso ya relation. Tala ngai lelo nakozala relation eleki nyonso. Mwasi wana akovanda mpe batali mwana ngai aza kaka na kini ti mama aza te. Ah, Enzo tabosala yango badémarche. Enzo aza nanu koto, avanda, atanga koto, asala bamakambo na ye. Vie ya bizarre. Wana kanisi bolamu oyo Toyeba nini tosala na vie, Paulin. Toyeba qu'est-ce qu'on vient dire à la télé, c'est quoi l'image qu'on donne aujourd'hui. Moi, je regarde bablogueur na bablogueuse, bayoutubeur ya bamboka mosusu, babala na bamilliardaire na bamillionnaire, mo bamba na millionnaire. Mais otikala mpe ofinga. Afinga na ye te, afinga mpe te. Ota mpenza ba influenceuse ya kanda. Neti ba ivoirien. Amataka avion awa na Ndjili aketi poto azongi tous les jours. Mais oyoka bango heure bazo so omoni bango baa na clash. Osi koyoka bao finga te que non toi tu es une petasse machin tout ça rien. Moko ayebi abi garde bande non na bona touche vie na mwa basuki mpe kaka wana. Oyo akebisi akebisi esili. Batalamaka koleka biso totelema ata. Mais ebongo bino soki eh. otie camera olingi soki totie 18 000 vie na biso wana foin photo omona kwa biso biso nde makambo biso charge tosali 57 000 vie ngai eh, eza bamisu batiaka video lelo na ntongo soki ota yango lobi 500 000 vie omona baventure mais nous on est là dans des futilités oyo balobita ngai nela boye. Attends, qui t'a demandé tout ça? Vraiment. Calm down. Tokita ko. Oyo ekoti ba anglais oyindi ya mabe ekoti awa. Ah, ngai ye ntango tozalaka tozoboyaka makambo na émission. Non, je demande juste à mes sœurs, à mes frères, tout s'apaiser. Descendons un peu. Redescendons sur terre. C'est tout ce Apparemment na emoni ndenge mpenza ndeko na yo mobali akei asombeli comédien na motuka esalaki bino mpasi ya mpo na moni ntango olobi yango boye, c'est-à-dire echoquer bino. Nayebi komambo oyebisanga te. Ah, bango tu nayebi nanga bango. Magali, yo moto totanga yango. Nayebi kutu te. Yo mo moto toloba yango na monoko na yo. Nayebi te, tu parles de quelle comédienne? Natanga komba moto te, mais yo oyebi kaka comédien. Mosusu oloba imagine. Mais yo oyebi comédien no azwi mobali ya journaliste asombeli ye. Imagine un peu, tovandi boye biso mbale, on passe à la télévision, toloba mambo toyebi bakombo te. Franchement, est ce que toloba makambo vraiment? Tu vois qu'on passe pour des To protéger artiste. Ah, to protéger mpe bajournaliste. To changer sujet, merci. Tozaka toujours na matanga. Fifi Siwa, merci, merci. Tozaka wana toujours na matanga ya Angélika. Contribution 20 $, 40 $, mata osopesi déjà. Apesi te. Mpo nani? Na nango te. Nozwa wapi? Sara Tola ndenge otelemi. Te, na pose mpe na Sara Tola question na nango. Yasa apesi. Apesaki déjà, c'est bien. Kasi te, bato baza nango baopesa nano, biso topesi nano te, tozwi nano te ata après matanga. Ebongo après matanga kopesa sona. Aza atiki mwana bebe, yokanisi esili, atiki bana mike bashuker, tout ça, bana bamike, esili te. Nzambe peut akopambola biso après matanga. Ebi Paulin basalaka baboma mbongo, basalaka projet ya fete, basala projet ya matanga te. Mais uniforme de Josombi. Nasombi l'autre. Je te dis, moi, en fait, moi, mon enfant est malade. Moi, je ne veux pas entrer dans des détails, là, pour sa vie privée. Mon enfant est un peu malade. Donc, je me concentre sur mon enfant et puis on va voir. Nzambe asunga biso et puis soki nazwi mbongo na nango te, mamu nyonso te ekweyanga na mai siko tobunda. On va essayer de voir. Dieu va nous faire grâce, ça va aller. Magali, posa koloba mais tozoboyaka. Ça va aller. Non, te. Ozoboya kosomba uniforme ya monima. Te, naboyi te. Ebima baproblème te. Non, Sarah na ta Sarah Paulin wana tokota en polémique te. Angelica, c'était comme une sœur pour moi. On parlait super bien. Nga téléphone na so te, tokokuta ba 500 voice ya Angelica. Natia yango te na YouTube pour ne pas bato bamona kwa biso soki bamachi vu, on veut se faire voir te. Yo olelaki na kombo Angelica, tosalaki eloko moko boye na yo te, olela bongo te? Nano oleli bongo te? Te, naolela bongo ndeni? Oyo eza makambo eza confidentiel. So toyoka na ye tosala be, eza makambo eza confidentiel. On n'a pas besoin de ramener ça à la télévision po bato bamwake naolele ya solo te. Donc nalingaka te déjà nalela, nalobaka lobaka, namona yango, on dirait ça sonne faux en fait. Voilà. Liwa. Lokola nazwi no te, eza teke naboyi na répondre na question. No, naboyi kosomba uniforme te to kotia cotisation te. Pour l'instant, j'en ai pas. Naoloba yango clair, même à la télévision, j'en ai pas. J'ai pas de moyens pour l'instant, mais Nzambe ayebi nde asala makambo. Angélika atiki mwana aza bébé, mwana na mpe aza na besoin ya soutien bato. Mais j'espère na matanga kozala. Oui, je serai là. Je serai là, voilà. Vérité. Vérité. Mais c'est ezokotunanga batanga mama ya bino, est ce que ozala? Non, sérieusement, franchement. Te, nayebi le pourquoi. Matanga ndeko na ngai te. Nayebi. Te, nozala ezoko matanga ya nango ozotanga Magali oza na matanga, ozala pola. Tokozala na matanga, tokoza te. Sara Pola alingi polémique. Nasali nini? Est ce que baquestion nange eza na bapolémique? Ya polémique ko. Ah, ngai nakende pa Janvier Mitosa, nakende pa mpe au juste eza nini? Bon, Sara Bolingo, tosala yango biso mibale, voilà. Karine Mokonzi apesi $200 ya contribution na ye. Ndenge bato balobaki totia 40, 20, mais ye à partir ya 20 mata soza 500 tia 300. Mais ye apesi $200, ecréer problème ye akopesa $200 te. Mpo ani te? Na bafaçon na oyo nyonso Angélika asala na la chaîne. Oh, na bien, tozala bato ko yo nabaki bapreparaka nini? Fête, bapreparaka matanga te. Oyo Karine amona ye nango, yango atieti mbongo oyo aza nango sur place. Bonabi e esi bayebisa bino, bovanda, basali bino, bapesi bino estimation ya compte bancaire ya Karine ya 1 million dollar mpo bokata ye te, okotia bongo te ya moke. Est ce que bovanda, bovérifie da ndako? Nzela, Paulin, pardon, laisse-moi finir un peu mon idée. Est-ce que tovanda déjà, totali, tobi ndako ya Karine kuna, esi bayesi bino okende, bomona facture esi afuti ndako, maternité, leeta, bilamba mwana na ye azemi na aza nango, machin, tout ça, to peut-être mariage na ye, peut-être, je pense qu'azo préparer mariage. Bomoi de asisi makambo nyonso to tozala bato ko. Est ce que soki Karine akufaki, Angélika alinga atia $500? Bon, toyebi te, totiaka point d'interrogation. Merci beaucoup. Pour dire que non, totika ojuge baninga, eza contribution. Akoka mpe otia $20, anaka 20 apamba eya ndenge akutani nango. C'est pas parce que balie mbongo Angélika mi te. Angélika apesaka bango parce que bata wana Angélika bando osimba mbongo. Merci. Yo mo ozoki ozo évoluer déjà sanga ye natuna yo. Angélika banda kosimba, Angélika banda osimba mbongo koleka bango. Aye madame Angélika Madelena, s'il vous plaît, azalaka na lar basera bakarine, bazalaka nango te. Makambo oyo Angélika asala, bandako Angélika mpe atonga, Karine ti soki atongi yango nano te. Tokompara makambo mosusu te. Tokozala na amour Angélika, mais tocuba tocrucifie baninga mosusu te, s'il vous plaît. Voilà. Makasi na défense ya défendre kaka boye bien. Te, na défendre te. Te, tozokende. Nga nde nga na mibenga, ngai naka mama veri, nga mpe naka moto ya vérité. Moni nga naka moto ya vérité so ezaka mpona kasi moto ya vérité na oyo Angélika azala na Karine na façon aza Angélika mutu kutu fallait asala mariage ya Karine nani matanga ya Angélika makasi. Natuni bino, estimation ya compte bancaire ya Karine yango esi atali yango mpo babakeno aza na capacité ya kosala matanga? Et puis famille kutu Angélika baboyi même cotisation, babi toya besoin bakangisela biso mbongo te. Mais wana eza nango kaka bacollègue na ye nde baosala mpo baleli. Sikoyo oyebisa ngai, est ce que Karine so abayi keno akei abi voilà, c'est moi qui va prendre en charge les obsèques d'Angélika, famille Angélika bangai bapermettre ye? So ja cotisation ya bino kutu baoboya. Tolukaka te tocrucifie baninga, tosala makambo simple. Ok, nanda Janvier alobi atieli yo, atieli Janvier, atieli Jemima Ibele, atieli Nga azala na la Chine te, atielanga nde. Wala Janvier, wala Janvier abendi yo. Ala atieli te, atie te. Atieli yo, Janvier abendi yo, batieli bino. Karine Mokonzi, Karine Mokonzi atieli bino bacontribution te. Na bien, atielanga ndeni? Atieli ye moko Janvier, ateli Jemima te. Jema atiaki ya ye. Te, na epaka wana oyo atie wana, atie na ndenge na ye, mais ya Karine bango nyonso. Atieli nga te, atieli bango. Atieli Janvier Wata Mokonzi, atieli Jema Fene Diazo, nani lisusu? To bakaka la Chine mobimba. Atieli bango nyonso. Oyo baza na kini, yo milongoli. Bonga na la Chine. Olingi bamemiso charge te. Bonga na la Chine. Oh, nga Karine azalaki master na nga na la Chine te. Karine azalaka masa na yo? Eh ben oui, c'est clair. Bon, boyi naboyi te, tozoki malembe malembe. Te, na la Chine te, omutanga na. Yo postaki Angélika? Nasalaki live. Osalaki live, mais ndeni Karine oyo balia na Angélika aposte ye te. Tala sikoyo, yoka, yoka elo aposte led, asili biso ka nzembo ya matanga. Sikoyo nga na Karine te, moi je suis Magali Kongoli. Comment est-ce que noyeba korépondre na place ya Karine? Bozela, boluka ye na live, botie na live na Stream Art, atemi pembeni, bopose baquestion, eba korépondre. Nga na korépondre na place ya Karine, na répondre mpona ya cotisation, parce que bato bakoma oluka bazongo sujet ya polémique, bakoma otia biso na bapolémique. Yango na répondre. D'ailleurs kutu nga napesi na nga cotisation nano te. So mpe nazwi mbongo te ti delo batiaki seke na reporte ka mokolo kozwaka na opesa. Esuka lobi, on dirait esuka jeudi. Esuka lobi. Lobi mercredi, ok. Donc voilà. Lokola yo opesi te, problème eza te, mais okoya. Te, napesi te na kote. Mpe eza nango te, ok. Mwana mpe atikali. Si tozonga kasi na likambo ya nini awa te, Karine aposte ye te, yo olobi osalaki live. Mais Carine mpona koposte ataka moninga koyebisa ata la Chine, parce que ye aza mami ya la Chine, oyo ya koloba la Chine ya Holanda. Bon, moyoki moto akomi aconseiller na ye. Angélika azalaki na bureau ovale, baconseiller na ye bato nyonso tu baza na kati ya YouTube, ayebaki moto aza na baconseiller na ye, à part nga Magali Congo. Yo nano oza baconseiller? Conseiller na nga azalaka Nzambe. Ah, baconseiller bolanda Magali ko. Conseiller na nga azalaka Nzambe. Naka na bato na nga balingaka nga lokola bavivi love na Basuède wana, mwa bato ya Magali Kongo la kati. Parce que peut-être baconseiller nde bayesaki atia te, parce que moko boyamba ye, botuni: ah, baconseiller oyo boposte moninga te, malgré bozali na baproblème, okosala baantécédent. Mais ere moko mpe boye tai mpe kaka te, naposte kaka po esabi, parce que bamakambo oyo balekeci faye bamona mabe mwa trop ya ndesi bamwamba bo poste moninga akufi, ça sert à rien to garder barancœur ya makasi. Akufi na ye déjà, ata asalaki yo mabe, ata alobaka na yo soki nini, ata afingaka mama na yo, mama na yo kutu aza en vie, ye kutu jeune akufi. Poste ye kaka, limbisa ye, tika ye. Soki asalaki yo mabe, akende na mabe na ye, ça sert plus à rien. Mama na ndozi ya bapesa baconseil yango wana, mais miso ya futilité oyo babomi ye na motu kingani, futilité. Se kobimisa oyo babimisi ya koboma moto kingani wana epa na yo, omoni yango vraiment bien te? Eza futilité. Makambo ya malamu efale ka oyo. Oyo balobela. Oyo ka ya Karine oyo. Voilà. Ndenge Tobanda ozela binemi seke na ndenge ye. Bazolobela 200 $. Tobanda ozela binemi. Moni Sara asengi leketu tianga na groupe, apesi cotisation. C'est comme ça qu'on doit réagir na sens ya humanisme eloba Fally Ipupa. C'est comme ça que les gens Kibomoto. Voilà, mais on doit pas aussi la condamner. Toyebi baraison na ye te, Nzambe ayebi. Bon, baraison etali kaka ye. Lelo oyo na YouTube, moto nyonso akomi alali, alamuki, aye alakeli moto. Tomonaki ndeko na bino Fifete oyo alakelaki bato. Naboyi na nga baquestion ya bato mosusu, naboyi balobake Tika tokomi nasilisa. Baavocat du diable. Tika Ya Sara. nasilisa. Pardon, pose nga baquestion ya bato nyonso, longolanga. Oyebi ke na groupe ya Est-ce que makambo mosusu ebimaki, oyebi ke na groupe d'ami wana, mambo ebimaki ka mpona obaki bati kotraite Sara de moto soki ndenge nini. Bato mosusu wana tu wana babimisi naza nzuzi ya nzela, naoluka nakotela Sara na défendre tout ça. Tio mama tobimaki, c'est parce que moi je me suis énervé, j'ai dit aux Yango gens quitté groupe. Ngabi te, nakite te, aza. Oza, ah, yo oza, ok, yo oza, bayebisi nga yo oza. Nayebisi bango na bi: comment est ce que tokoka comprendre te ti sikoyo ke tokee mabe? Ate ya toluka toboma moto, babengaki nga nzuzi ya nzela. S'il te plaît, Paul, s'il te plaît, il y a certaines personnes, j'avais dit naboyi bapolémique, naboyi baproblème, je ne veux plus en parler. Mamu na bango na oloba te, nabo bakombo na bango mpe na baplateau. So moto abandi, naboyi, nabo. Obo na yo. Obo na- Obono baproblème. Naboyi, eh, eh. Un mot par rapport à libala ya Mania Malika. Ouais, Jos Mania Malika, copine de quelqu'un. Félicitations encore. C'est pas facile pour une femme. Surtout na ba millions sur YouTube, ti mobala ya bali yo 1 2 3, c'est à honorer yo. Apesi mbongo, asali nyonso tout. C'est pas facile. Faut tellement féliciter. Moi je félicite et je rends grâce à Dieu. Nzambe azwa lokumu. C'est une étape très importante dans la vie de quelqu'un. Se marier, mindeko baba, c'est le plus beau jour de nos vies. Donc voilà, mais moi je dis, moi j'estime que le plus beau jour de la vie de quelqu'un, c'est mokolo abotaka. Et au moins, moi, c'est le plus merveilleux jour de la vie de quelqu'un. Donc Amiyebi ke félicitations. naza mama. Voilà. Eh, le goût de ça. Moto akokufa boti te. Nzambe, pesa basi nyonso babotaka te bana babota. Au nom de Jésus. Amen, vraiment wana bondima yango mpenza na ndenge moko ya Mwasi kati. Tu abotaka te, mobali tu oyo aza na difficulté ya kotia mwasi na zemi, Nzambe epesa ye makasi ya kotia zemi, parce que c'est le plus merveilleux cadeau du monde. Faut tobota. Vraiment. Voilà. Merci, merci Magali. Tozokende vraiment vers à la fin ya émission na biso, mais nakoki émission oyo, eh, saka. Okimi nde, okimi nde, baquestion ebele. Pola noyelanga na elulunga bitapole okongolo ti koboto banda. Te, kongolo bakokimi na yo, bandeko bacomprendre déjà ke okimi. Nakimi te, je parle avec mon cœur. Bato bayebi nga naka moto ya vérité. Nga aloba na motema. Moi so nayebi mpena bamécontentement, pole ndenge naniata pena na ndenge moko osakana te, parce que lokwa mpe na babike na tie na se bala te. Magali Kongolo, lelo oyo Sara Tola asengi motutu pardon, motutu oyo ye asala mabe na baoyo mpe basala ye mpe mabe, asengi bango pardon, atie kimia. Est-ce que d'après yo, eloko asali wana otrouve yango nini comme analyse mpo na yo? Natalaki yango, émission yango, namonaki kuta alelaki na wana. Balobi omoni ngai ere basengisaka nga bapardon, bato be basekaka. Bato mais sikoyo bato oyo bayebaka te, baza bato oyo baza ouverte d'esprit, c'est-à-dire bato oyo baza na grand esprit, bayebi pardon c'est quoi en fait. C'est ça. Pardon eza komemisa moto likambo, pardon eza komemisa moto lisumu, pardon eza komemisa moto problème na vie. Nabuka kobukana te, kolinga bato basengako pardon papama te. Ya mabe. Naoyebisa kolinga te. Bando bino mpe moto moko botima. Aye Paulin, pardon, limbisanga leli na nyonso na sa e Paulin atire na mama na problème. Soki oyebi olinga kuta continue te. Yebiseka mbamo nalimbisi yo. Te, yebisa nalimbisi yo, yo mpe limbisanga, pardonne nga mpe na nyonso. Mais so oyebi Kinki yo. Ngai basenga pardon, nasenga bato bapardon, après pardon na nga, makambo kambe eleka na bavie ya bato wana. Eyindie. Makambo kambe eleka. Ebele. Ya kitoko to ya mabe? Ya mabe. Merci. Na accompagne yo. Merci. Moto ya mayele acomprendre. Oyo aza zoba amonaki basenge pardon avimbana. C'est la fin qui justifie les moyens. Moi, j'avais dit, le jour où on m'a fait ça, j'ai pleuré. Il dit à mon Dieu, nga bahumilie nga boye mpona pardon. Obai tosengaka pardon, basengisi nga mpona likambo nayeba ye te. Bayebisi nga bosala pardon, basinya maa bokilo. On a profité pour ça mpo bahumilie nga. Nzambe, mon pardon eganga na place na nga, pardon na nga epesa bato nango lelo. Libala eza te. Ba réputation. Tu peux faire genre devant les gens, bamona koza, mais au fond de toi tu es morte, okufa, ozala su te, tu n'existes plus. Okoyeba bato bamono minene, okoma osala makambo po ozongisa kibomoto, mais yaka ozosala mpe bongo, ebeke bato baotayo baoseka veka. Sila kala. Matiti. Bilanga tata mpaka. Merci beaucoup. Le pardon, c'est une puissance qui libère. Elibéra biso, ekangaka bato tosengi pardon. Mais lelo bato bazotraite yuma babi internet. Nga babenganga yuma, nga babenganga nini te, Paulin, nga babenganga nini te. Ti bapage la mama batianga, bafinganga ndeti bala mama ya bapage mo bayinanga nga na bango problème te, tokutani esika te, toyebani te, loti. Bolia mpe nzungu moko. Nayebi ye te. Soki kutu ezalaka ndenge bafinganga, aposa mwana kutu ayetaka eloko na ngai nyonso, mwana kutu nalingaki ye te. Olingaka nga te ya pamba. Olinga mobali na ye. Nayebi ye te, azalaka mwasi to mobali. Kasi ntango mosusu moto oyebi. Yo mo misa nano. Nalobi nano eloko so ya la mama lelo, nayeba yo te, namona yo te, oyinanga l'occasion de loto obaka mwana oyo nalingaki moto, mwana okuta oyo magayo nalingaki te. Je dis toujours ça, attention, si j'ai un problème contre toi, c'est mieux oyinanga so na problème te, attention. Okay. Merci Magali. Je risque de voir le retombées ya makambo oyo olingelanga te. Heureusement encore toyebi vie na yo te, toyebi yo te. Peut-être ndenge oyinanga, nayebi te nini esomona na vie. Keba na yo, koma pire cauchemar ya vino, olala olotanga makambo ebeba, olala oyinanga nasala nini. Bato biso bao tozala na baproblème na internet parce que toyebani, toza baplace oyo tokutana, toza barelation ekutanisa biso, esalaka toyinana. Maintenant neti bino ya miso, barelation. Barelation. Nabi mibali te, nabi. Te, ah yaya, tikanga na silisa ti. Merci. Ozobanga. Nabanga o. Te sikoyo. Okongolo. Kasi ti oza mpe na plateau vérité vérité ti, yo olobi barelation, ngai nasala nini? Aloba eza yo yaya na oyoka. Barelation, eloko toyo yango balobaka yango trop na YouTube ke bachroniqueuse ya YouTube na bachroniqueur tozalaka mobali moko abima na oyo, abima na oyo, yango barande oyo ebota. Mobali nanga koma mobali nanga abima. Te, nga nalobi kaka mobali moko abima na oyo, abima na oyo, yango ecréa. Likunya nanga ta na relation moko te oyo ya ngai, oyo abima na ngai, abima na soki nanga, rien du tout, je ne sais pas. Mais à ce que je sache, personne. Donc so nabi bongo personne. Donc so eza mobali moko tobima na ye to camarade moko azalaka yanga, azalaka koma ya motu mosusu, loba basalango, nga nayebi te. Mais à ce que moi je sache, je dis personne. Nasepelaka mpona sagesse na yo yana ndenge ozorépondre, okima no kaka bien, mais kima kaka. Sikoyo eza yango babengaka kosala TV na moto ayebi TV kala. Ere tosalaka mpe ke toloba na bato ya tosala yango, toyebi tosala yango siama, nayebi ke nasali boye ya ndenge tokendaka. Siko ndenge naoke boye, naokende ngo na ndenge ngai nalingi ezala. Yo ozokende yango ndenge na yo, olinga kotuka bato te, mais ozotuka bato. Nabona yango kotuka. Te, ozotuka bato. Nazonga na baparole te, ba 35 ans bato. Namoni Paulin oyo aza kaka garçon de problème. Ba 35 obengi bato awa, yo linga nazonga na nsima. Poso na internet awa. Nabongisa zire na ngai, nabongisa sponsor na ngai, naboyi ba problème. Naki na azir po eza crème de beauté kaka ya bapapa, juste kaka bapapa. Yango mikolo namoni obwaki. Pardon, tala nga tuna na basuki ebele boye. Abwakami Paulin. Pardon. Ye te. Ezali nango juste kaka mpona kosekisa bino. Merci na bino bandeko bolanda biso. Magali Kongolo ozali mopanzi sango. Tomeka kosala analyse par rapport ya likambo oyo ekomi na label ya Bibomba Music, oyo ndeko na biso Tedi oyo alongwe na cause ke po asalelaki mama Mariam vidéo ya anniversaire. Là je vois couple Madiabu, papa Roy Bondo na mama Mariam. Bon, moi je pense pas. Je ne sais pas trop entrer dans des détails. Mais quand même, je vais passer au-dessus vite fait pour te voir. Je pense pas que eza pona. Soki eza pona asalelaki couple Mbondo. Asalelaki mama Mariam. Mama Mariam. Soki eza po asalelaki mama Mariam vidéo ya anniversaire, que le pasteur Moïse Mbiye a réagi ainsi. Na bloqué moi côté na comprendre bien te. Na miracle nini en fait? Yo sali vidéo. Akoko gangela Moïse Mbiye, c'est comme le papa de Teddy. Ye nde moto abimisi Teddy. OK? Akoko gangela, mais yo pe oza mwana malamu. Ate eza po osalelaki vidéo, osalelaki mama Mariam vidéo. Moi je pense pas que non, le pasteur Moïse Mbiye abenganaki ye. Je pense que bagangelaki ye peut-être. Bon, nayebi pe te, bango baza ba chrétien. Bureau. Ah, bi bureau. Mais pourquoi il n'avait pas dit ça? Mais nga natalaki vidéo na ye, alobaki te ke bureau, abi ke alongwe na Bibomba. Abi te ke bureau, abi nalongwe na Bibomba mpona makambo ya bacontrat, machin, tout ça. Sur une période de 20 ans, bafuta ye 20 dollars, 20 dollars chaque fin du mois. Chaque fin du mois. Déjà, soki tosala bacalcul, ebimi déjà faux. Tolongwana na tote mopanzi. Batika koramener des couples. Roy Bondo. Roy Bondo na kati ya couple Bondo. Batika koramener le couple Roy Bondo na kati ya makambo wana. Teddy, règle ton problème avec le pasteur Moïse Mbiye. Si pasteur Moïse Mbiye peut-être na couple ya Bondo bayokanaka te, je ne sais pas. Parce que je n'ai pas de précision nette na kati ya eloko. Nayebela te. Eyebela te, hein? Soki ezobela Madiabu na Bibomba ezobela te. Soki ezobela te, pasteur Moïse Mbiye, je pense que akoki kogangelaka Teddy. Akoki kogangelaka Teddy. Mais je pense pas qu'il y a abengana ye. Mais étant les enfants de Dieu, vous pouvez régler vos histoires sans pourtant boya nango na internet. OK? Sans pourtant boya nango na internet. Côté na le petit Teddy, soki aza âge nini? Bon, toyebi âge na ye te. Moi, j'aurai 30 ans le 29, le 15 avril. C'est mon anniversaire le mois prochain. Ah, le 15 avril là. Oui, le 15 avril, c'est mon anniversaire. Je pense que ce qui Teddy, aza mauvais, aza mal conseillé, je pense. Pour moi, il est mal conseillé. C'était pas dans son avantage aleka na ba réseau. Clair ke aexplika bango, ayebaka te ke mama Mariam nde wana, bango nde bakolo Madiabu. Mais sikoyo pourquoi pas na live wana asalaki ya kolobaki ase retire na Bibomba, alobaki ke non, voilà, ezali mpo na video boye? C'est parce que azalaki attaqué na video wana, azalaki attaqué na video asalaki. Cause ezalaki video, non? Cause ezalaki video wapi? Oyo asalaki. Anniversaire azalaki attaqué. Après esilaki to esilaki te? Ezwi combien de temps après anniversaire mama Mariam? Ezalaki quand? Eleka kala, eleka anniversaire eleki avant kutu makambo nyonso oyo ebima, avant basaturday ya bapasteur ebima. Avant basongisongi. On dirait que non, sikoyo année oyo aye kolongwa na bibomba oyo na makambo alobaki, ça n'a rien à voir na makambo ya mama Mariam. Donc balongola couple Bondo kati ya mama, parce que ça n'est de trop, c'est tout le temps majabu, majabu, majabu. Si tu as un problème avec le pasteur Moïse, botraite yango bino mobale, enlever, parce que makambo ya mama Mariam anniversaire eleka kala. Eleka kala. So totala bien ba 2 mois, ba 2 mois. Ba 2 mois. Toyemba video anniversaire awa ba 2 mois, si je crois bien. Ba 2 mois passés. Maintenant makambo oyo koleka oyo eleki après 2 mois. Donc pour dire que non, il y a un autre problème. Arrêtez un peu, botika mpe couple ane mpe. So tozo comprendre bien, ndeko na biso Tedi atalaki da miso na madiabu. Atalaki da miso na madiabu, aluki façon ya kokotela na ye. Tedi, là je te dis vrai, je pense que le couple Bondosi baza mpe couple mo balingana na bango mpe te, bascandale na nkombo na bango. Je pense pas que, nayebi te, je pense pas qu'on signe mpe na madiabu. Mais je dirais que Tedi, traite tes problèmes avec le pasteur Moïse Mbiye autrement. Arrête, couple ane pema mpe nanu, couple ane pema mpe nanu. Moi je connais le couple Bondo wana, nayebi yango te mpona ka makambo. Nayebi yango parce que j'ai un ami, baza bandeko baconstant Omari. Hein, le Mariam aza, je crois, nièce to cousine ya Constant Omari. Un ami à moi, c'est aza cousin na bango. J'ai connu, nayebi kombo wana kala. Ti makambo madiabo esamba, baprojet esamba, moi je savais. Yo oyebaki, yo oyebaki deya. Toyebaka déjà, toyeba ja mikolo, nayeba ja mikolo nango. Bakombo ya bango mpe ekoti mwa trop na kati ya makambo. Essayez un peu kolongola mpe bango. Bokomi ka sosala likambo no kuna obebani na pasteur. Non, non, parce que nakumisaki majabu yango. Non, non, sérieusement, mbongo na bango mpe eza mpona kosala mpe bango mosusu. Vraiment, mais ye mo alobi ke ata majabu ebengi ya. Te, akosi, akosi. Akosi biso. Akosi makasi. Eloko wapi te yoka na biso afente mpena. Afente biso. Yo osaka moto atie paquet, ye moto aolela bapesa 20 $ par mois. Depuis, bon, ça va, depuis asigné ya bibomba, yebisanga, asigné ça fait combien de temps? Je pense que ba 2 ans, hein? Ça va 20 ça so vanda, je pense pas. So madiabo ebengi lelo moyeka nde alobi akomi wana mokolo madiabo ebenga so babengi, akokende osigne mpo oyemba. Eza bambiloko moko ezokaka kaka na page ka ya Tedi. Akomi, alobi ki non, basengaki ye mama na ye epa pasteur, babiloko. Oyebisa ngai, oyebisa ngai, le pasteur Moïse Mbiye kutu ndeko ya ne moko auti akufa na corona ka ye makasi na famille ne mobima na esi akufi, à part ya nende akufa na corona na papa na ye akufa mpo le pasteur Emmanuel Mbiye Muyala Amula abeli mwa kala. C'est un vieux aussi, akoma etia mpe mokolo, c'est normal. Arate bapoison ebele. Voilà. Toyebi. Parce que oyo oyebisa ngai, nani esi akufi na famille wana à part ye wana akufi na corona? Toke na Trina, boyesanga na famille ya Trina, nani esi akufi? Ye mpe aza na bibomba te. Nani esi akufi? Nani esi aza na bibomba? Bato baza na bibombo bayebani kaka bango mibale. Baza na bango ebele, me bato baza na kombo. Sikoyo oyebisanga, so mpe tobi tokota kota kota kota, totapi bato mosusu, bafamille mpe bakufi kufi te, ka ye nde basengaki ye mama ne. Sikoyo Trina wana azanga mama, bato tu bazanga, bazanga bamama. Mpo nini koluka kosalir baninga? Pourquoi chercher à salir les gens? Vous êtes des serviteurs de Dieu, vous êtes censés donner l'exemple. Okolonga mpe en paix, en silence. Ça sert à quoi de venir raconter tout ça? Tu es serviteur de Dieu, olongo obi okoti mabondo, obi Nzambe okoasengai nga mama na nga, napesi te, nga nazongi so epa na yo. Lakisa ye ke no place akota ni ya mabe. Yoka Nzambe opinion Moïse Mbiye te. Anani. Nzambe, Nzambe alikolo ya nyonso ti. Maintenant dis-moi, pourquoi venir salir les autres? Toi, tu penses que la famille Moïse Mbiye ya personne moto akoboma aza te? Aza bana bandeko, tala ya miki akoboma mpe ebele na Kinshasa oyo. Yo kasi Moïse Mbiye so fi moko babimi, babi non, pasteur Moïse aoluka yo to Tedi aoluka, bobima na ye mpo basacrifie yo. Kasi fi oza te, akotinda mpe luka motu moko na nzela. Komona na batournage ya baclip ya banzembo na ye, pasteur Moïse asimbeli ye baminda, asaleli ye nyonso. Fozwa niveau ya. Mais na suka asali oyo nyonso. Te, Tedi aolukaka majabu mpo ayokike kuna lara ya moto. Aluka deuxième saison. Aoluka mpena majabu mpena ye mpena aoluka nde aza wana, batia ye kota benga wana baambassadeur. Kota baambassadeur, bajury, on dirait ye aoluka wana eloko naoyebi so vérité, parce que niveau nabi. Et je te dire un truc, jusque là le pasteur Moïse Mbiye nayoki na place afingi Tedi te. Bafingi ye wapi? Te, me abimisaki preuve, ye moto abimiseli biso preuve ya video. Ape nani yango aza na preuve? Qui a le preuve que pasteur Moïse Mbe Te pas obi. Non, aza preuve que atinda vidéo. Vidéo. Tala. Yo mona vidéo te. Vidéo contrat mona yango. Vidéo contrat to moni yango. Maintenant moi yebisi que c'est le pasteur mais to l'église peut-être qui a envoyé cette vidéo. Ah, c'est quoi bimeli wapi? Oyebi ke bafille mosusu bakosi ya bapasteur bamakambo aye mwa bisi motaka na kosi ke pasteur moto abimisi yango. Aseki Teddy mpe moto abimisi. Te to comprendre ke Teddy moto abimisi. To comprendre makambo. Alain, moto aza besoin azwa raison omoni nga so ndenge na cause yo préjudice na vie, je suis prête à faire des choses et cause yo préjudice mpo bato bamonoka mabe. Ata nga moko nakoke mpe na mikati pota, nabike problème tatinde nga bakatanga pota. Bato ebele bakozwa baproblème ya maladi, bakozwazwazwa yani bato babwakela bango. Peut-être yo okende mobali, peut-être yo obima na aza mwasi na ye na poto to na mwasi na ye Kishasa, mwasi oki kata bako mais tema koswana na Magali. Yo okomi Magali lokola olobaka na voix publique, seke Magali te. Omoni ya nalongwa na nga na makambo ya bachroniqueur pamba. Te, na bachroniqueur te, napesi baexemple ya balobaka babi evitaka kolobela motu keno yo komona eloko na osalo, parce que ndoki akoza pembeni na naki asali mabe, ezango mpe yo te pole omemi ngambo. Ok. Merci Magali Kongolo, tokomi na suka ya émission na biso Vérité Vérité. Merci na bino mpe bozalaki dispo ya kolanda émission oyo Vérité Vérité. Magali Kongolo, nazolatisa yo mpenza vraiment casquette ya bamama. Oza mama ya Tokufelanga na casquette nini? Likambo ya casquette oyo. Tika na nasilisa. Tika nasilisa. Na minute oza mama ya bachroniqueur tout, bachroniqueuse nyonso. Bafinganga koloba bongo. Nalingi opesa biso conseil par rapport ya nyonso tosalaka na réseaux sociaux. Soki eza na conseil mpenza oyo okopesa bandeko na yo. Bon, par rapport conseil tokopesa bandeko, eza kaka que liwa ya Angelica eservir biso de leçon. La vie ne tient qu'à un fil, la vie, c'est rien. Angelica lelo atiki bana. Peut-être na début année oyo asala baprojet, mm. asala projet na okenda bana boye, bana fona ntina bango boye, fona asala boye, mais Dieu a décidé autrement. Ça sert à quoi de continuer na baconflit, barando, banini banini? Faisons nos analyses, tosala bamisala na biso, totika. Lelo koma obayise nga na kosala YouTube yango, okomaka YouTube ekomi kaka ya kofinga, kofinga, kofinga. Bofinga ntina base. Olobaka bien, silisa. C'est grave, essayons un peu de changer ça. Ezaka mpona bien na biso moko. Toza stable, namoni na YouTube bato bastable, bamoki oyebi. Makasi. Bato ebele bayebi eloko wana te, bango bazobule kaka kolata. Bamokie ya kosakana te. Toluka tokóma no stable, toluka stabilité, toluka basponsor ya bien, tokotisa balara ya bien, tosala baanalyse ya bien, tokóma kwa bamakoso. Avant loba likambo nango mada, bato babengi ye kuna, batindi bavirele lar, aya koteli yo mpo kaka nakotela musicien atindelanga lar. Mais bino bosila valeur déjà. Est ce que musicien akolinga? Te, tokoki mpe ozongisa valeur wana, tokozongisa. Bi quatrième pouvoir ya média ya monde na YouTube ezo existe te. Te, existaka nango. Eyebi ke bato bafuta lelo mbongo mpo bafingele moto. Pouvoir eza kaka parce que tobongisa yango so tobongisa. Mpe basi bapesa mbongo finga bato? Jamais de la vie. Siko ntango naa na bapreuve, nayebi nde bato bapesa mpe nayebi ke nauti ozwa mbongo mpo akotela moto. Baebele, pour ne pas citer le nom, bapende ebele. Mais eloko wana yango moto ebomi YouTube, oyebi? Nayebi. Yango moto ebomi, yango moto ebomi, tobaka yango moto ebomi media. Yango mpe nga mpe nalobi so tobi tobongisa, tobongisa. Ekoma mpe obengi nga boye, parce que soki obengi nga mpona finga moto, so na biso salela nga na prise en charge mpo nga kote kotindela ngai yo 300, 500 te, yo salela nga na prise en charge. Bato basala prise en charge baza te, oyebi. Baza te, oyebi wana, okosi te, oza na raison. Ba te, salela nga na prise en charge wana na ya na poto nano na lifa fona ya na poto abeta tour na mwana, sala na prise en charge. Après bana kofinga moto wana bien. O Magali, bon, ça va, mpona fingelo moto wana ntina no 2500 bal. Bon, ya te, bakoma obanga biso, bapesa biso valeur na biso. Est ce que wasi So tozwi initiative ya kosala baplateau lokola boye, biso tu toyambana na baplateau, tout le monde aobanga. Mais oyo osala émission, ovandi kaka na coin ya veni na bino, ondosama azalaka muta ofi ya nzala, eta garçon nzala, tindi ya no 50 $, pesa ya no 200 wana. Tala mutu moko mikolo ngai to apo atindi yo ye komona nani nga mona kosabole kitoko, basse classe. Mawa. Mawa. Mawa vraiment. Mawa vraiment pona biso bapanzi sango ya media en ligne. Ah, Magali Kokolo olobi bien. Merci vraiment. Merci. Bakoma kopesa biso na bato bakota kopesa atindi yo $500. Pesaka na mafinga, mafinga epezaka. Tina koto il faut lare ya. Merci. Vraiment, merci Magali Kongolo, merci vraiment, merci tokomi na suka émission. Soki eza na o conclure l'émission, o ko conclure ndeni. E conclure ka pa quoi que merci beaucoup na Nzambe, merci beaucoup na yo Paulin, merci. Ba condoléances na bandeko nyonso tout ya YouTube, to l'Angelica Madelena, c'est tout ce qui compte. Donc force na ba léopard na biso. Ba léopard, bana Congo tozima na maboko. Kanga elonga RDC. Bana Congo tosima vraiment. Merci beaucoup, merci elongo, beaucoup. Elongo na léopard to gagner. To gagner Nzambe aza. Un grand merci comme ça, Dieu merci Mbokani, le capitaine Mobala Marlène Ntesa. Dieu merci Mbokani, le capitaine Balobi, il faut totia. Mais chaque Elia, Babi Tozo compter, Congo a besoin de toi. Banike est-ce que bano ba Cédric Bakambu, Balobi pe Bolassier, tozaka na besoin na yo. Tu es notre joueur. Marcel Tissera. Oui, on te soutient bien Bolassi, on te soutient. Tu es notre joueur. To tourner au dos, on peut faire des critiques mais toko décourager. Nous on t'encourage. Beta Bali, on est là, on t'aime. Tisserand, ba bisous na bino nyonso tout ba léopard, staff mobimba ya léopard, ba bisous. Honorable Kidiaba. Honorable qui ah comme honorable. Attends, honorable Kidiaba mais. Donc toza besoin tout Ya Diogo siko. Toza tout monde bino susu sur scène. On vous aime énormément les léopards toza nsima na bino. Bambote na ba staff nyonso na Magali Vivi Love, je t'aime énormément. Bato tout balinga nga azana bato boka te. Te bwaka ko. Boka na. Bwaka ye wana. Ye. Kasi nabwaki déjà. Kasi ye. Nabwaki ba Dieu merci Mbokani. Ah ye. Naboki ba oyebi mutu nazoloba. Ye kosala bongo te. Bwaka ye obanga bazwa ye. Omonde naza Ah Magali. Omonde na boye esi nakufa kala. Ah mawe. Nzambe ayebi toza toza. Sara Tola. Naloba ya TV te. Futa banyongo ko. Oh. Adefa nini o? Adefa nini yango yebisa? Ah oh. Mama futa ya banyongo ko. Vraiment. Ah. Osopesi ba dédicace numéro ya téléphone après na lelo moto okabona nga na yo. Te numéro ya téléphone te. Baya na page na nga Magali Kongolo. Baya na page na nga Facebook Magali Kongolo. To baye na chaîne YouTube na nga koloba. Loba na yo. Maga Star TV bakomona numéro na nga. Ou soit toyebisi Paulin kaka. Paulin numéro Magali. Napesa autorisé nga ba papa to ba mama. Bango nyonso. Na ba PD tout. Na ba PD tout. Na ba lesbienne tout. Bolinga nga nde te. Tosola bien. Merci Magali Kongolo. Magali Kongolo. Voilà, merci Magali Kongolo. Tokomi na suka awa sikoyo nde eza jeu na biso tokabwanaka nango. Magali Kongolo, fruit préféré. Fruit préféré. Nakenza na seki. Babenga yango na français, lingala babenga yango litonge. Sikoyo luka yango na français. Eh, nayebi te. To baka litonge. Litonge. Nalingaka yango oyo matonge eza rouge na kati wana. Eh, j'adore un point. Ah, nzambe. Nakokufa mpona. So nasombi yango na ntango te ebele na tuti na tia congélateur ezwi malili. Nabisi nabwaki. Nini? Voilà, merci. C'est-à-dire fruit préféré ya Magali Kongolo, litonge. Litonge. Bana boza pape na kayo. Ya rouge, oyo ezaka rouge na kati wana. Magali Kongolo, plat préféré. Plat préféré na nga, na ba plat préféré ebele. Neti nini? Pesa biso ata mibale. Na nga dongo dongo azei. Dongo dongo azei na Thomson okalinga. Nalinga ngai ngai okalinga. Nalingaka matembele okanga mpo nga mwana nalamba yango bien. Nalingaka mbika natuma na mbisi ya mai. Ekomi ebele. Naye soki nanga ba plat préféré. Donc nanga ba plat talebe surtout ba plat africaine. J'adore. Ok, merci. Magali Kongolo, ntango ba problème ekomelaka yo, musique nini oyokaka? Mpenza problème ekomeli yo mpenza ekitisi yo mpenza. Te, nayoka musique te. Oyokaka nini? Nabengaka ba grande sœur nanga. Ce sont de seules personnes oyo bayeba ndenge odose nga. Ah, problème ata nde nabenga toujours ba grande sœur nanga, Baraisa Eyeji na poto, nabengaka ba Fanny Amba, nabengaka ba Gypsy Amba, nabengaka ba masa na nga ba Vivi Love. Donc ce sont des gens qui me consolent. Nayoka nanga musique te si j'ai des problèmes. Musicien préféré ya Magali Kongolo? Ah te, musicien préféré aza te. Aza te. Artiste et comédien? Bango tout, ce sont mes préférés bango nyonso. Ok. Binemi préféré ya Magali Kongolo? Allez, kokosa biso te. Nasu na binemi. Kokosa biso te. Binemi nde baza na nga su na nasu na binemi te. Bato mosusu nde bakoconseille ke to binemi nga nasu na binemi te. Magali Kongolo, dernière question tokabola ngai yo. Magali Kongolo soki tomba victime ya bolingo. Eh! Mbala o mbala bandeko Nzambe. Wana ekoma momesano. Na mesana na makambo wana pole émission no ka boye Nzambe. Te, tosuka wapi? Bon, posez nga dernière question to sisa pardon. OK. Otomba ya victime ya bolingo. Mba ebele. Mobali aboya yo alingaka. Eh, atrompa nga pe kutu. C'est que eza makambo ekomela moto nyonso. Merci Magali Kongolo, merci vraiment pour la présence na yo. Niveau ba décevant nga na vie. Eh. Yaya, tokomaka otana miso. On a plus le choix. Okay. Merci Magali, merci vraiment, merci vraiment, merci, merci vraiment na sepeli. Marqué ba abonné okosi ba abonné na biso mbala o mbala. Zaka na tie Magali akoya. Magali aye te, Magali akoya, Magali aye te. Mais Magali aye, j'espère bosepeli. Olingi obenga Magali, benga nga. Merci na bino bandeko nyonso bolandaki biso na Sarah Tola TV. J'espère que eloko ya koloba na bino ezaka merci. Mikolo na benga bino boza ba meilleurs fans na monde. Toza ya boye te kaka bino. Botikala malamu. Bye. Bye. Vous avez une entreprise, boutique, ONG, église, restaurant, chaîne de télévision, parti politique, école, université et autres. Et vous voulez que tout le monde soit au courant de vos activités? Avec Muntu Technology, nous avons une solution pour vous. Nous avons la capacité de vous rendre visible dans le monde entier. Nous allons créer pour vous un site internet, une application mobile Android, iOS, chaîne YouTube, une page professionnelle de tous les réseaux sociaux, sécurité informatique ainsi que le marketing digital. Et nous allons monétiser tous vos services afin de vous permettre de gagner de l'argent sur Internet. Nous sommes sur l'avenue Kabinda, numéro 211, dans la commune de Lingwala, référence Kabinda Center. Veuillez nous contacter au plus 243 82 09 34 440. Mail contact arobase muntutech point com. Site web c'est w w w point muntutechnology point com. Muntu the technology of.